soki okoma na mokolo ya lwa de 12 septembre mokolo monene oyo Thomas Mokimbangu azalaki condamné oyo andimaki kondima mpasi po te mokumba Yesu apesaki ekokisamaka Yawe abekisaki ye abateli biso mpe tomoni mokolo ya lelo tika kombo na Yawe ekomisa makati na biso totomboli kombo na Nzambe mpe topesi merci tobondeli na kombo na Yesu. Nzambe na bomoi lelo ezali 100 ans bakangi Mokimbangu ayibaki te azwaki mwasi ya mutu te azalaki na makambo politiki te azalaki likambo kaka moko Nzambe atindi ye aya kopesa mwinda na Kongo mundele akokoma muyindu okoma mundele balobi ete bamissionnaire bamoni bangome ekauki vraiment bakangi pe bakatili ye etumbu ya liwa lelo ezali 100 ans ya bokambo Mokimbangu basambisi mutu te bakatili mutu ngala yango ete biso bana ya Kongo Afrika espoir de monde ezali Kimbangu yango ete Nzambe fongola nzela pesa biso kimia ko bana bakonzi na biso na bapinga nyonso na Afrika pourquoi pas monde tozali na bango na likambo te likambo na biso molimo mosanzo indépendance eloba eganga simple de singeta simple de likambo na yo ete biso te papa wana ete bangunza kitwake bangunza esangisi bayanga oyo botomona mwinda wana ekufa to ezali yo lobi ezali lokola ezali efongoli Kongo efongoli Afrika tikete Nzambe lelo aloba adakisata na mwana moko bilemo oyo batubinaki ye ekotaka na mai lelo emonana nango tosengi Nzambe wana monaka na biso na kati na ndonga na ye Charles Bisolekeye nguza longola kopanga nguza abangaka te aswanaka te azalaka na swa te kasi alakisaka mwina mokili engenga yango te engenge papa tika moko na moko amona yo mokili mobima emona yo tobondeli se mpo na komi na bangunza nyonso mpe tolobi amen. Tango ekoki okoma na bisika bilaka na yo Jérusalem mboka elaka ozakati na mboka elaka ekokisamaki mokolo Thomas Mokimbangu akangamaki oyokana nini Yesu eza elaka tika bilaka na yo mpe pika yango betela mokonzi na mokonzi Kati na milimo otika na bomisanza mbeko lika yango na maboko na
bika mwana mokolo. Papa Kimbangu alongi na ye reine na ye ekopesa mela mokili mobi nana chele hotel ondimito boyi neta mololo kaseyo kana Hallelujah. Molanda ngai malamu na okene musika te na mukuse kaka soki bomoni na ke musika boye kobotola mikro seke wana eza sungai te alors boya korekipere mikro tokani wapi ndeko na yo tala ye malamu waza pembeni penza za ndeko na yo tala bien wapi ndeko na yo kuno ndire balingani te namoni awa bolingani te wapi ndeko na yo très bien namoni sikweke malamu tobeteli nzambe maboko soki nalandi ekomami eza lisolo ya bana Israel na Egypte Pharaon akokaki kotika bango na pete te bazonga na mboka na bango elaka na kati Egypte bana Israel bazalaki besclave baumbu baoyo baegyptien bazalaki kosakanela kosalisa bango misala makasi kotungisa bango ndenge balingi puisque bazalaki besclave soki ezalaki na peuple ezalaki kosouffrir makasi ezalaki bana ya Israel na boumbu ya baegyptien po bakimelaki kuna batikaki mabele na bango elaka ena mapelo ya Egypte bakomaki besclave na konyokoma na mpasi mpe na motungisi nyonso nzambe ayokaki mawa mpe atalaki alobi peuple ya ngai ekokontinue konyokoma boye te esengeli na kota likambo na bango po solution ezwama balonga na boumbu oyo baegyptien baimpose bango ozolanda na yango nzambe akitisaki loboko na ye nguya sa main puissante ekita na moko ya baegyptien na kombo pardon na moko ya bana Israel na kombo ya Moïse mokande lobi loboko ya nguya oya nzambe ekita ekota kati na moto mpona kolongola bana ya Israel na boumbu na Egypte eloboko wana nzambe atiaki yango kati na moto na kombo ya Moïse. Amen. Et na kati ya Moïse nde asalaki manso
Poete bana Israël babima na bohumbu. Apesa ki symbole. Kaka nzeto akutaki na ngona loboko. Pe alobaki na ye ni dozala na loboko. Moïse alobi nzete. Ya lobi na nzete wana kaka nde na bosalela makambo nyonso na kotinda. Kobange loko poete nzambe na zakati na yo. Alléluia. Holanda ndenge na sokende. Zambalu kaka bisika batu baso souffrir. Ina tangwa peuple zako souffrir mingi na mokili mobimba ezali bana ya Israël. Na boumbu na kati Egypte. Pona zobino tambula ite na sokende directement na maye concerné biso lelo. Na mukola lelo. Ce qui est un peuple dans mon qui les a souffert, koleka, ils un peuple congolais. Bonjour, Kagamala. Ce qui Zambé a ponaki, bana Israël l'Égypte, l'ikolo ya pasi bazala ki nango. Pasi yo pe congolais komi nango lelo. Cela veut dire komi pembe ni Zambé pona yo. Pena koye biso lelo oza deja koponama. Mokili nyonso echoli peuple congolais. Me bakoyoka biso na sango. Na mata muke bakokamwa biso. Na tangwana mokili emonaki bana Israël okola biloko ya mpamba. Me na mata muke bakamwa kabango. Bien sûr, ils ont chemin mon copain et photo landa nanzela ko bonga moto so bongama. To sur la mona yaoulité na li sekite ne to bongama. Pour bana Israël ba bongama ki pour ba longa na Égypte na boumbu ba zonga na mboka elaka. Il faut une préparation. Et préparation wada na beti tolo te mais na zolo bela bino la vérité. Ce que ezala batu bakolakisa na Congo yo ezali banguza ya Congo. Ce que ezala batu bakote likambo pour ko préparer peuple ho ya Congo na nzela ya lokumu elenge epesa bela biso ya elonge linge ya ezali bino bangunza. Bondimi mokumba wana. Bondimi mokumba wana. Na nzela na bino nzamba lingi asala. Ba pasteur to fingabi to cholami ba sakaneli komba pasteur na mboka oyo. Un homme de Dieu na kati ya mboka oyo azasu na valeur te. Tolo bate. Pona nini buzobeleki. Bosoto eleki. Muyibi kaka biso. Kindumba kaka biso. Bosoto kaka biso. Ton père de valeur na biso. Okotala. Mais na ba chaîne na télévision, ba théâtre nyons na Congo ya ba homme de Dieu. Confirme ba nyons, c'est ba homme de Dieu. Nguza na ba yokyo na lisoro ma bete. Est-ce que vous kaka? Nguza na ba yokyo na lisoro ma bete. Yondo tikali nzamba salela po mboka oyo basala nzambe bazongela valeur. Alléluia. Maina solo basolo tolukuta. Uta kalunzeiko. Eye mama.
tozonga nsima te pambe toki nzaka luzeiko merci merci alongi te merci. Olympique là? Olympique? Là, bah, c'est son mouquet. Tala akangamaki condamné à mort likola kowela kaka moto mwindo azwa bosomi e moto aboye sengeli tobosana ye bana Israël babosana Moïse non pourquoi pisonner le photobosana pourquoi ah, Papa Félix Nzambe apambola ye. Ba présent baleki, mais tala ya lobi. Faut na reconnaître Papa Oyo. À mon impasse, Nicolas Mboka Oyo. Tika to tombola lokumu na ye. Et ce côté. Ah, Père Amoni. Coordonnateur à la présidence Azaliao. Mais la vision sango yebisé que tozo c'est là. Et la bakibagi c'est dans les 6, les 12 aya awa. Tozo c'est là. Zoya mon papa. Zoba la kibiso. Que akoya et gozala suso te potoza ebele. Abon satana de na martyr. Oezaka ke chantier. Alléluia. Owana tokobongisa bana bangunza nyosa ville ya Kinshasa. Na yebite soki bokocha biso. Alléluia. Komisa ya to yebisa ye maya sali esengeli to pambola ye. Azali le premier président ya ko honorer Simon Kimba. Tobetele sunzabe maboko na kasi. Comment qui a bougé? Les pays africains, à partir de 1951, mouvement d'indépendance et bandaki, qui n'a pas été toujours en 1960. L'Icolo et Tata. Et il y a de ces pays où ils ont reconnaître déjà Papa Simon Kimbangu Bandakala. Je me souviens à Ghana, ils allaient dans timbre mon comme on a imaginé. Nazoe banangaba Congo bazalaki na lembo moko ya papa mais biso wa ata moko te moko ya ye moko ata moko te ne bagane bachaya tana tem ba kongola ngam ezana symbole moko bona mona na ngam na bango bachelo ya papa Simon Kimba mais moko ya ye moko RDC ata eloko moko te. Papa Félix Nzambe apambola yo. Tozana besoin tosambela pona mokonzi na biso boye te. Na maya sali pona Papa Simon Kimbangu. Faut tozala reconnaissant. Mais à mon date, ce n'est pas le 6 avril que Kimbangu aza héros. Mais Kimbangu aza héros na le 12 septembre. Pour y avoir date. Akangama pe azalaki condamné à mort Nicolas Mboka. Bososoli lelo yo
tozali wapi na pasi nyonso ya mona. Est-ce que tozaki bien lelo? Est-ce que peuple congolais tozali sengo? Makambo eza mingi. Oye landani ebebisi kino lelo tokomi na situation tozana yango. Mais lokola tozana mboka etonda bomengo, tout est possible. Tozana bato mayele na mboka oyo. Mesengeli bazala soutenir na basakoli ya Nzambe. Il fallait bazala soutenir na bato solo ya Nzambe. Kopesa bango batoli. Kosenga na Nzambe makambo mayele oyo kosakana na intelligence na bango po ete ba redresser mboka oyo. Mais en principe, il fallait pas consulter banani, des prophètes. Et les prophètes y a solo. Les prophètes y a le costo en bongo te. Les prophètes y a solo la vérité. Bon solo et ont pas yanza. Yanza. Bango te. Ba poussa la pembe na ba continue biso. To promettre bino biso bato zalaka négligé na komba bangunza biso nde tokoki kosunga bakonzi na biso toza prêt banda lelo talatina lisanga ya APC Salami lisanga ya bangunza para ko préparer bakonzi na biso na mayele ya Nzambe bangwana bosomona Botele mibino basuba mona bino malamu. Botele mina. Banguza. Baoba yoka kamungonga Nzambe. Ndege kimambu. Azalaki koyoka. Mitindo ya Nzambe. Pe zoko kisango. Independance yepe yate. Tosengi bino bayalelo. Boyoka biso. Boyoka biso. Boya. Bokima biso te. Boya kozwa mayele. Boya kozwa mayele. Kobana na mokonzi ya mboka. Aza mwana na biso ya mboka ya mayele. Ndeye tozozela epita. Alléluia. Merci ma maman, ma papa, ma famille. Permettez-le ma maman, ma papa. Alléluia. To préparer l'intellectuel na biso na nguya molimo santo. To soutenir bango na ba prière. To pesa bango masakoni ya solo. Tika ya boye sala. Boko mona changement na mboka oyo rapidement. Mais Israël alongaki facilement pour bazakoyo ke la ba prophète na bango. Et l'élopé, ce qui va décider de mboka na biso, ba koyo ke la pe biso ba ngunza, boko mona changement rapidement na mboka oyo. Alléluia. Tozo c'est la bango. Ceux qui baillent, toko yambaba. Ceux qui peuvent continuer kokima biso, likambute, mais baye bete, tamba kimbago eko. Bamiye la kambam. Pour ceux qui biso toke vers bango e yindi. Est-ce que vous sosoni? Kimbanga zelaki mundela bongo na mundela chaki tembe. Mais tembu kimbanga telemaki. E yinda kito e yinda kite. Mais nous allons à l'aise, puisque nous avons un président Azoyeba Simon Kimba. Cela veut dire Isaac Tana. Botala Kalikamba Onege Salami. Kagana Tangoyo. Papa Félix a vu vos conditions. Et coïncide avec la santé à Papa Simon Kimba. En même temps, président de l'Union africaine. C'est le premier président. Il y a côté de Mboka Nanza. C'est l'unique président à reconnaître Kimba. Bonjour, on a quelque chose dans le Cameroun.
mokolo akoyamba biso tokolobela ebele oyo nayoki te tokoyebisa ye ebele oyo nayoki te eza na bambuta motu oyo me apesa biso nzela toloba amen. Un exemple, papa Simoki Mbangu akangama ye moko te akangama ye moko te kino bakangaka ye kolela te papa zala makasi papa bozomona tata na ye mpe akangama na papa Simoki Mbangu tozwa koko na ye aza mukoko na akende kobatamela na loja Noa koko na ye akangamaka nzela moko na papa Simoki Mbangu tata okele apesi précision tata baboti ye akangamaka elongo na papa Simoki Mbangu atinaka bango na lowa kuna nde ya kotamela maza moto akomo central babota bebele bakanga bebele batimba panza bango kongo mobimba yango ntina nzembo wana kimbango na kati ya moloko azolela na maluma wana teza na bato likolo likambo oyo bakangami na nde elongo bapanzi bango partout dans l'exemple yango temwe ye abotamela na lowa tata na yakangamaka likambo na ntina likambo ya Simoki Mbangu osoka ndenge azoloba na lowa alobi bazalaka plus ou moins ok 1000 à peu près bozalaka combien 360 et na 360 oyo bazalaki na lowa bakufa 300 ye aza parmi baye batikala tobeteli nzambe maboko makasi bandeko tala ntina biso baya molimo tozala kati ya likambo ya papa Kimbangu likombo ya biso baya molimo bangunza kolela lisusu papa kolela eza victoire soki natango na bokangamaka babetaka bapapa fimbu batungisaka bango mais lelo nous sommes libres ya kosambela nzambe na biso kinozozonga maboko ya lisanga mobimba na ntina papa kombo na ye papa Nsuka azali parmi barelege baye bakangama na papa Simoki Mbangu siko na yo mwana bangunza changer bizaleli mpona nzela na bino nde nzambe akosala na nzela na bino nde nzambe akopona baefo bachange mboka mateyo bozokepa na biso ekotela bino tozopamela bizaleli nyonso ya mabe ntango oyaka nguza azalaka na liteya mosusu te se ya repentance changement ya mentalité nguza azalaka na mateya mosusu te ya kolongola moto na bizaleli ya mabe eyango bozwaka epai na biso siko etikali na mayelo oyo botangitangi bozwi na bizaleli ya kitoko toteyi bino misala esala tokomi ntango to ntango ekoki nanu te ekoki to ekoki te ekoki to ekoki te nzambe asalaka toujours kati na bato tika baoyo baza liboso na biso na mokolo ya lelo tosoutenir bango na priere molimo centre akamba bango mpona changement ya mboka oyo tolemba te tofingaka te puisque baza bano ya biso ya mboka bazoreflechir mpona intere ya mboka eloko nalobi awa eza nini bazangi nde soutien spirituel soki toaporte bango yango na intelligence baza nango
bokomona maekosala toyokani bososoli ntango nyonso baeglize na biso ezali to tozali partout tosambelaka totikaka bakonzi te tobosanaka bango te tofinga te kasi tosunga bango na losa Kimbangu aloba bano ya ngai bondima mibeko botosa mibeko yango bomoni bakimbangise souvent balobaka nini ekoma lokola slogan na bango bolingo mibeko pe misala. Très bien. Bolingo mibeko misala. Soki na Congo tokozala na bolingo. Soki to simbi mibeko biso boss. Peto totosa yango. Ete tokoti na misala ya solo. Elonga te. Nzambe apambola bino. Le 12 toyate. Tozanga lisusu awa. Naloba te. Nakoloba lisusu. Epona lelo nasuki wana na kombo na Yesu. Nzambe apambola bino. Merci. Bonjour monsieur. Oui, Oui, on vous appelle comment? je suis le secrétaire général à la justice. Oui, merci monsieur. Alors on aimerait bien savoir vos impressions par rapport à l'événement que vous êtes venu aujourd'hui. Vous avez suivi la prédication, vous avez assisté depuis le début. Qu'est-ce que vous pensez de cet événement et qu'est-ce que vous pensez de ces serviteurs de Dieu qui sont ici? C'est un événement historique. C'est pour le pays. Je représente le ministère de la Justice. Étant que vous, un membre du ministère de la Justice, que pensez-vous pour cette association de prophètes? Qu'est-ce qui va amener dans notre politique de la RDC? Mais elle doit appuyer la politique. Vous comprenez? Elle doit appuyer et nous allons tout faire pour qu'elle soit agréée comme elle a demandé. Nous pensons bien que nous pourrons maintenant prier avec toute liberté et toute assurance de notre gouvernement. Mais pour autant qu'on n'entre pas dans la politique, priez sans crainte. Que pouvez-vous apporter au président par rapport à ce que vous avez entendu ici? Que c'est une association très bien constituée et que nous allons tout faire pour agréer cette association. Merci beaucoup pour cette intervention. Bonjour monsieur. Bonjour. On a remarqué votre présence dans cet événement d'aujourd'hui. Alors on aimerait bien avoir votre identité au complet et vous êtes venu représenter qui, vous êtes qui dans ce pays et dans cette organisation? Je suis coordonnateur national de soutien des hommes de Dieu aux actions du chef de l'État. Donc tous ces pasteurs, tous les hommes de Dieu qui sont en train de soutenir le chef de l'État, c'est moi qui les coordonne. Alors comme cette communauté fait partie aussi de notre association, c'est pourquoi je suis venu, je suis invité pour ça. Alors, on aimerait bien avoir votre impression par rapport à l'événement. Vous êtes venu ici, on a prêché et l'apôtre Charles Kisoke a parlé vraiment concernant notre pays. Tout ce qu'il a tenu comme point, ça a vraiment touché le point plus de notre politique de notre pays. Alors on aimerait bien avoir votre impression. Qu'est-ce que vous avez retenu sur cette prédication et qu'est-ce que vous amènerez au chef de l'État par rapport à ce que vous avez entendu? Le chef de l'État est en train de nous suivre. Par rapport à l'événement d'aujourd'hui, c'est focalisé sur le soutien des institutions dans la prière. Et la visibilité du prophète de leur communauté, Simon Kimbangu. Donc c'est un peu ça. Ce qui m'a fait impressionner est que les Congolais puissent reconnaître Simon Kimbangu comme un combattant de ce pays. Et que les Congolais aussi puissent prier pour le chef de l'État. C'est un fils du pays que nous devons soutenir. C'est ça un peu ce que j'ai retenu aujourd'hui. APC a créé à l'assistance du chef de l'État. Est-ce qu'on peut espérer à cela? Oui, espérez à cela. Moi, je vous rassure que tout ce qui s'est passé aujourd'hui, le chef de l'État va être au courant de ça. Je vais lui dire et je vais lui parler parce que je suis l'un des pasteurs aussi qui travaille avec lui. D'accord, merci monsieur. Merci beaucoup. Nous allons charger